Omona nga te. Bokota, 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 bokota. Mpo nalobaki na wando olalisa su bato te. Nando ya na temps na nga, me mikolo oyo douche e permettre na ya. Yango na oya. Toyo répondre kaka mama cardiaque. Po mama cardiaque abengi nga ngadiadia. Na prefere na nga nazala ngadiadia ke nazala akufa lobi. Ke nazala nayaka kolela makambo ya sante na internet. Nga lunette na nga elanga. Na bien. Lelo toseka kanda te o. Kanda na mutu te o. Toseka na biso. Ma cardiaque apesi nga kombo ngadiadia. Ye moko aye osala video na lunette. Oyebi ke ba comedienne baza ebele na mokili. Aosina aofinga moto ngadiadia me ye moko alati tala lunette. Ngadiadia. Mais sikoyo lunette na nga oyo ya salaire. Soki namemeli yo na nazala nango 4 ya Marco. Mibala pamba salaire na yo soki ya combien de mois sikoyo chimene asala te. Eh yaya na respectaka elongi na nga napesa yango valeur. Sikoyo valeur oyo napesa yango na kolatisa yango biloko ya pam pamba te. Kazal tala. Yebisa tonton Rwanzu eh asombelo ba lunette ba marque ya mindele. C'est très rare omona ba congolais balata bilo ya boye. Eh, c'est pas donné à tout le monde quoi. Po chimene te moto aobomo hein. Chimene aobomo, ta chimene aobomo na ndenge. Moto aobomo kaka moto azalaki pembeni wana na mobali na yo. Omoni ndenge obetaki pum, telefone epumbwe. Bango bato baoboma o chimene te. Oh. Olobaki chimene, chimene atindaki demande. Oh mais oui, nga mona yo confirmer yo. Mais mobali no nde abetaki yango na ndenge lokuta ake nga natinda otetela soki ndeni ba explication lokuta apesaki wana abakisaki ba lokuta ebele. Mais nga Chimène natindelaka mobali na yo demande d'ami tosalaka ngo en même temps na faux compte ya Manuela po tosekaka na biso. Tozwaki comédien na biso ya sika na internet ayaka kosalela biso comédie ntango azofingo biso mpe tofinga tobakisa mungwa na pilipili. À part demande d'ami nasala ye nini? Nakomela ye message so nakomelaka ye message bobimisa ti. Ah oui, bobimisa. Onga lingaki ata na nga ngadiadia naseka na nga mobali moko sans valeur, mobali moko sans impact. Oyo ayaka asambwisela biso yo na internet yaya. Tellement mpe nalingako te. Banda osepela kitoko. Po chimene te. Naza moto ya verite. Soki eza bongo eza bongo, soki eza bongo te eza bongo te. Oh, na, oh, oui, natinda ye demande makasi. Totindaki yango même temps na faux compte ya Manuela po tofingako. Nga nalingi na nga koya na faux compte te. Yango nayaki nga. Po omonaka mpenza ntango nde na ofingo. Oui. Mabe eza te. Oyo ofinga nga diadia mami ngeni moi comédienne na préféré nalata lunette ke naza cardiaque lokola yo. Yo oza lokola voiture sans moteur. Mais moi je suis au complet. Eh. Omoni souffrance, okomo yo olela na internet makambo ya santé, mais biso toza ba docteur te. Biso toza ba docteur te. Biso toza ba docteur te, santé na yo garde yango privé kuna olela kuna. Lela kuna na biso te, tika biso kimia. Biso toza na biso na internet, toza na biso wana tosekala na biso. Yo oya otielaka biso makambo na yo ya état de santé, ba rando na yo na mobali na yo etali yo, omonaki presse, via presse ya kobala mobali. Moni place esukaka. Mi boya ofinga nga femme au complet. Nga na na nga lesbo na mongo na osala direct na osola na bino papa osala ba quiche Lorraine. Tant na okata, je vais à table. Yaya. Mama, ofinga nga, ka nga nde na na ka boye. Yo kasi so ofingi nga ngadiadia nde esali nga nini? Nakufi ya nalata yango mpenza pour vous emmerder. Eh, mpo na kolobisaka bino ba imbecile. Nde maminge nini mpenza ofingela nga na nini? Tala tai. Nana na bu jeunesse nyonso na nzoto. Hein? Bolingo ya papa mpe eza wana. Yeah. Okufa na mode na yo wana bisumba abanda oyokisaka yo kaka soni nde ayokisako soni. Mami nga nga so otiki na kombo na nga te na ndoye eloko otangi kaka ochrétien na oya po eloko te oza rien oza vraiment rien mami ngene kobangisa mutu te ya ka bible wana oyo nga chime nayebi ke osimba yango lokuta eza wana lokuta ya na préféré nalata lunette ke nazala cardiaque na préféré vraiment mille fois bandeko na nga nalata lunette que nazala monteur sans na nazala voiture sans monteur pour voiture sans monteur yaya quand vous ekota te ça démarre pas linga chimène lunette ou sans lunette je suis là tu vois je suis là la fille de sa mère la maman de ses enfants mami nge nayebi kosexi nge osexi nga mpenza ngadiadia e eh, yaya e eh, nayero ofinga ngadiadia nayero kana bakazal elongi ekotaka kazal versas ah, oyebi ti respect opesa respect angwa nzu te mwa lokumu mobali na opesa omoni liboso ya rando kasi ngai naye kosenga demande mpo nayebaki bamama hollande baprevena nga na bapapa hollande na bajeune garçon hollande baprevena nga yango eloko na banda ozela mpo nayebaki ntina ye kosala demande wana nayebaki ke bokokoma boye nayebaki oh Nga mwana nga 12 ans jadis nabota ye na Rotterdam na Zuidplein hôpital na bango ezala na Zuid nayebani makasi na Rotterdam nayebani makasi bapreve na nga babi chimene omoni ka ndenge ezala bose prepare bose prepare nga nazalaki deja prepare baoyo bayebaki te ah, etali bango me nga chimene nayebaki ke bakosuka boye Po nga Chimène botuna Johanna toyebani, on se fréquentait en Hollande. À part Johanna nayebi ta bato ebele bavie na nga banzambe bavie na nga eche echeveri bavie na nga nani marco baebele bavie deni baebele ba alain oh, baisraélien Oh, baebele baebele nayebi bato ebele nazali prépare eyaya eh, rando na bino na rate tala bango na bango bakomi kobebana ee eh, mabe yaya rando na mobali no na internet eh. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.